Bien-aimé, nazoya kaka ko réveiller bino bana nzambe ba ate ba telemi. Batoyo bandimaka nzambe te ba ami ya Honorine. Bobosana te Honorine azalaki exposé alors clan na bango mobimba. Ba bimi déjà na ba enseignement koloba ete nzambe existaka te. Bosala attention. Ba ko utiliser mingi, ba ko yana sima mboka na sima colonisation. Enseignement bango zali kaka peuple Afrique azonyo kwama. Bien aimé, tout ça la attention, il faut y avoir histoire. Tout ça la histoire, il faut y avoir ndenge Bible yaki na Afrique ezelo comme sous. Tout ça la Bible ndenge kota ki na Afrique ezelo comme sous. Tout ça na ndenge peuple congolais babemela ki Bible ndenge Bible koma ki pa ya peuple congolais ezelo comme sous. Nous avons la colonisation, ndenge peuple congolais azalaki colonisé eza eloko mususu. Po Bible eyaki na Afrique na colonisation te. Landangai Bible eyaki na Afrique na colonisation te. Bible eyaki na Afrique ndenge nini. Tango ba apôtre bakomi menacé, bakomi persécuté, ne ba apôtre ba panzanaki. Alors, évangéliste Marc, azalaki secrétaire ya Pierre, azalaki collaborateur ya Pierre. Ndenge bande kolanda ba apôtre bengai koyoka lisusu évangile te. Alors, na kokima o Marc ane kokima, Marc ayaki tina Égypte. Égypte eza na kati ya Afrique. Vers premier siècle, na premier siècle, nde apôtre évangéliste Marc ayaki ko établir église ya Jésus-Christ na kati ya Afrique na premier siècle ezalaki évangéliste Marc ekotaki na colonisation te. Ya mo tango Bible kote na kati ya Afrique ndenge kozala pe répandi na Afrique. Ba msusu bakimaki na Asie, msusu bakimaki na continent d'Amérique. Ya mo na continent d'Amérique, États-Unis ba yambi liloba wana. Lelo omona États-Unis statut de la liberté na bango. États-Unis yamba christianisme lelo baza béni et baza plus puissant. États-Unis les a puissants. Pourquoi États-Unis ba nyoko mate baloba te ke nzambe o ba mela biso nyoko la biso? Non. Ba konzi États-Unis baza ba compétent. Peuple mboke tombwa maka, soki peuple na bango, soki ba konzi na bango baza juste, baza ba compétent. Soki ba konzi baza ba compétent, baza juste ba mitema malamu mboke kotombwa. États-Unis bayamba christianisme. Ba konzi na bango baza compétent. Ba mitema malamu ba pambola mboka na mboka na ba kina liboso. Mais ça le contraire na oyabiso. Et ça le contraire na oyabiso. C'est-à-dire que la Bible est kotaki na kati Afrique na nzela ya Marc. Yango le Bible komaki liloba et komaki propagé. Alors, toi parce que la Bible yango et komaki na Congo ndenge nini. Bible eyaki na Congo et pas ba catholiques, sont des romains. Na 1400 je crois, 1400 et quelques. Si mettons peut-être en 1484. 1484. Nde par là, Bible eyaki na nzela ba catholique na kati ya Congo. Et pas ya missionnaire ba portugais, bazaki ba portugais. Catholique eyaki na 1484. Et pas ba missionnaire portugais. Wana pe eloko mususu. Catholique eyaki et pas ba missionnaire portugais. Alors, nini yako salama po bakoko na biso bayamba évangile wana. Roi na biso nzinga kuvu. Bayaki ko proposer ye, bayaki ko loba na ye. Ke tozomona pepe na bino po biso bakoko na biso bande ko sambela nzambe mususu na mai. Pana bango alomona ebale ezali nzambe. Mopepe pana bango amona ngo nzambe. Zolanda. So amoni mbula bayebi ngo pe nzambe. Bakoko na biso bande ko sambela bongo. Ou soit bande ko sambela mususu na batombo. Pana bango bakoko na biso azalaki soki
papa na bango akufi au moins na ntango akala bane kokunda bato mingi na mapangu bakundu na kati ya lupangu mpo soki okufi babanda koinvokaka yo tobenga spiritisme mpo so baosola na bakoko na bango nde basengela bango epai ya nzambe ozomona me bakoko na biso bazalaka na conscience ke nzambe existaka tozali na mokeli na biso bakoko na biso bayebaki nzambe bayebaki mokeli na biso azali oyo asala likolo mpe na se oyo bando obenga nzambe apungutulendo eza na kikongo nzambe apungutulendo eza na kikongo sikoyo baate bazoloba ke nzambe existaka te sikoyo banani bakrashe na tombo bakoko na biso mpo bakoko na biso bayebaki nzambe existaka bakoko na biso bayebaki nzambe existaka malgré bandosala barecours na bango na bamai bandosala barecours na bango na moto bande koluka barecherche ya spiritualité partout me bayebaki nzambe asali koona se azali me baate baye na enseignement ya koloba ke nzambe existaka te baokota na colonisation il faut parce que eza pe sur différence ndenge biso zaki coloniser na 1885 epai ya nani epai ya roi Baudouin azalaki belge azalaki colonisé par ya belge epai ya roi Baudouin na 1985 na 1885 zolanda donc eza pe eloko mosusu ça la part des choses donc tozali ndenge bible ekotaki na afrique epai ya mark ntango bazolanda badisiple ya yesu balingi komona balingi koyoka liloba nzambe te nde bible ekotaki na afrique mais na égypte à partir ya égypte nde liloba nzambe ezalaki répandi mais bible ekomaki na congo ndenge nini na congo ekomaki ndeni epai ya catholique bamissionnaire portugais nde baye koinfluence roi nzinga kuvu ke aloba na peuple na ye babanda kosambela nzambe oyo po bino nzambe oyo bozosambela azali malamu te me katolike ifo yeba ke ntango bango bayaki na politike katolike bayaki na politike mpo katolike baye na mari me baapôtre batalisaki biso makambo ya mari te mpo barome nde babomaka kriste barome nde moto babomaka kriste barome nde babomaka kriste jésus azali juif palestine zoka aza juif palestine efo banani babomaki kriste mais eza barome lokolo deja évangile ekoma ezalaki deja propagé évangile ese epanzanaki tokosala nini fo toya sikoyo na munduki bazwi liloba nzambe baye na bachapele baye na bikeko baye na vierge marie nde baye na oyo nyonso bango bazalaki nango wana bapropose nzinga kuvu andima ke peuple na ye basambela nzambe mais évangile oyo marke akotaki nango na afrique eza oyo katolike eyaki nango te po elobi ezalaki deja propagé barome bosala nini faut soki tobebisa yango rappelle vous ntango kriste aseki bapesi bato mbongo balobi ke bokende kopanza sango ke bayibaki nzoto na ye kaka bato wana nde bazobundisa sali ya kriste baye na makambo ya mari nde bakonisaki bakoko na biso me ye moko bible eza nango na problème te me bato nde bayaki kopesa biso évangile wana nde basalaki mavwanga bango nde bayaki mabe mpo états-unis bayambaki bible wana estce baza na problème zolanda donc toza na différence omoni baate wana bango nde bazokrache epai ya bakoko na biso kaka bango moko wana bazoloba na bacongolais ke bakoko na biso bakenda na esclavagisme baate wana baa na poto te baza na foto baa na france bino mosko boke kosala esclavagisme na bino po bino soki banani bakangi bino na nko ozomona lelo bino moko boza na france bokende bino moko bofunda kutu me bandeko na bino bacongolais poza mokande fokosa makambo ke bazolanda ko babeta yo so bakoko na bino bakendeki na esclavagisme siko bino bokende na france kuna na ndenge nini seke bino nde bozokrache na tombo ya koko na bino po bino boza siko na mboka oyo mpe bozosala bango misala na mboka bato ya bomai bakoko na bino bososola baate batelemi nzambe apambola biso merci beaucoup
bososola bana nzambe, bososola bolamuka.